vérité. Pour nous, on a besoin de l'Oba. Kovodo, vous voyez très bien. Kovodo, en manque raté. Kovodo, on a besoin de l'émission. Il faut que nous devions faire des choses. Nous devions faire des choses. Vérité. Pour les autres, on a besoin de faire des choses. On a besoin de chance de faire des choses. Les autres, on a besoin de faire des choses. Vérité. Mais en tout cas, maman, quand on a besoin de faire des choses, merci. Et ça, là, qui n'a pas si comme mon maman, au benga pour le banan qui n'a pas ton là, n'a y a mbappé mouta finga pe belle vie, n'a koumi sa belle vie. Maman, tu koumi sa mouta sa boulam. Ma vérité, yo mi mon a koza boue, zirana sambou sa onde bien. Tana le loto suki wap. Ma vérité, nazalara semba ya moutouté. Nazalara semba ya moutouté. Nazalara semba ya moutouté. Ma vérité. Karine Mokonzi la baronne. Mais le lot Karine a tellement pas finga ba comédien. Mais le lot Karine Mokonzi a finga ba comédien. Mais le lot osa boy to zana ba vidéo à Karine Mokonzi a mabo pour la biso. Ma vérité. La linga kasi la te, la linga kasi la te, la linga kara belle villa patrona. Comment mon gote nga rangin na ba yaya na mi balewana. Ma vérité. La vertige, mon est salé, mon loba. Mobali, kasi ya grâce, te moza ki mobali nanga ite. Eh, ya ya, na ero yo. Na ero pe yo kokumi sa ki mobali nan zaki ya yo. So mobali nan zaki ya yo, ma yo nore grâce. Ma vérité. So pe zaki mikro ya ndenge ni yo bande koyemba. Ya église nini, ya katholike. So pe zaki mikro ya michoni. So pe zaki ya binzambi, nzambi. So pe zaki mikro yo bande koyemba nzembo na wana. E zaki ya nini, to ebi pete. Ma vérité. Ata bazo défendre yo. Mais ils a soni Karine. Et a sodi. Ata nous ba ke mobali na nga na zala ki na ye. Ata mobali o zaki na ye. Ta bimisa bolumbu na yo bongo. Et a soni. Ma vérité. Merci beaucoup ba abonné nyo sotu ya Nouchka TV officiel. Merci beaucoup na ba nyo sotu bolinga rimi ko vodo na msa na sala katuka. Merci beaucoup na bino. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema na Nouchka Miss en tout cas ba sponsor iniki ya rimi ko vodo ra vie Maradona. Bo guérison na yo en tout cas ensemble pe na batela oyo ka bien. Hein so yo ki bien ko vodo pe sala ka bien. Yo so nzo tuza ko ningana ko vodo pe nzo tupe ningana ka etra ka sponsor iniki ya rimi ko vodo en tout cas ensemble batela yo pe na oyo ka bien pe na ya bien. Merci beaucoup na famille Libota o batika rimi ko vodo te famille Libota na pe si batwe bele famille Mobimba. To na tsara famille Libota na moni ba mama ne la bazana kati na moni ba belle ville la patrona na moni pe na batwe bele. Hein, bah tu es belle, puis dans la famille Libota, en tout cas, la peste bino, mbote famille Libota, bozotika, Rémi Kovodor, t'es naba conseil nabino, en tout cas, et ça l'a bien, ba maman, ba papa, ba yaya, ba leki, la famille Libota, la peste bino, n'yon surtout mbote, la peste mbote, nanga na Ken Mosengo, papa social, l'homme à Mercedes, na États-Unis d'Amérique, na bosanite, Yahweh, ma banza, elamba, nelamba, Christian, yawazo, siliki, langa, alobi, kolia, tindele, ngande, niti, lelo, nanzu, yangote. Ah Yahweh ma bande en tout cas semaine aux aussi atina zozo déjà Yahweh ma bande la mal et lamba garçon noir hein balobi on t'a lekio na noir na Turquie wana zate. Merci beaucoup na Emani Mambo balobi pesa makambo so makambo hein balobi Emani Mambo pesa makambo so makambo balobi producteur azobeta ba fabricas azobeta ba wata azobeta ba fali en tout cas yazo ki pété yeza ka pesa makambo. Yo pozo makambo na yo mani mambo d'États-Unis d'Amérique na pesi mbote na pesi mbote na ngala batu tubo linga remi ko vodo bo continue ko linganga na pe na linga bino mingi kande bino bo linga ko vodo na ba commentaire na bino na ba pel na bino ndepi ka ko vodo ra linga bino pe na zaka na pona bino na saka musala ka pona bino sabino mawato sabino mawato. Merci beaucoup na batu nyoso tubo linganga na pe na linga bino mingi analyse na ngala lobo muni ko vodo yi moko azana plateau pona na besoin au loba. Pena na besoin après sa remarque na ba fanu balandara biso. Bo limbi sa pena ko vodo ah ko vodo de nouveau vandi boy en tout cas ko vodo boy bi très bien. Ko vodo en manque raté, ko vodo pena sa rabé mission na raté ki fo muta le kana banda ko finga muta tel les andenge na raté. Public balandara biso bo za na besoin message biso to lansaka. Bo na besoin bo muna ki ko vodo ra loba ki boy, ko vodo ra sala ki boy, ko vodo ra kenda ki boy. To za na te ki pona ko le kana ko banda ko finga batu ko kita batu te. Pour les autres, on a battu, on a fini à battre. Battu, on a chance de finir à battre.
Les lots sont dans le monde. Par exemple, le roi Karine Mokonzi la baronne. Ou bien, il y a Karine Mokonzi la baronne. Mais le lot Karine n'a pas fait un comédien. Mais le lot Karine Mokonzi a fait un comédien. Mais le lot Ozabo et Ozana, vidéo à Karine Mokonzi dans ma boîte qu'on a bissé. Tozana ba video ya Karine Mokonzi na maboko na biso. Yo muto ba benga ramutu malamu. Yo muto za raso zo finga comédien o tala tate. O finga pena po zo bimisa. Muto lelo finga ba comédien na ko linga ba to intel intel bo ite za niveau na ngate. Mais muto niveau wana te mais lelo oyo. Et to suki wa pe Karine. Lelo oyo ba video na yo. O ekomi ko tambola internet mo bimba. Bolumbu na yo buyomu ta bablo mususu la ninga kolo ba monte pona nushka tv ba mama ba landanga ba papa ba landanga ba tanda besoin respect ba sakana besoin buzo ba na bisote mais lelo yo so ba za bato yo de ba chaîne mususu pe sa ma ba bêtise ba lo ba bêtise wana mais lelo ngomo na pena ngana so ba bêtise la yo tout na e pena ngabi tala muta finga rabatu lelo yo suki wapi ata ba zo défendre yo mais za soni Karine et a sodi. Attends, nous sommes que mobile n'anga na zala kina yé. Attends, mobile osa kina yé. T'as bimisa bolumbu na yo bongo et ya Sony. Ya Sony? Et ba deli bosala kibino mi balé. Soka bimisa tal ki impolitesse na yo. Yo manka kabat. Yo finga kabatu. Yo mi mona koza boy zirana sambu sa onde bien. Tana lelo to suki wapi. To suki wapi Karine Mokonzi video kuna sopeza yi mikro ya ndenge nini yoba ndeko yemba ya eglise nini ya katolike sopeza yi mikro ya mishoni sopeza yi binzambi nzambi sopeza yi mikro yoba ndeko yemba nzembo na wana ezaki ya nini toyebite Karine ni voa soni po telemi po zo ganga po zo ke ufinga ba komedio ma mi respetaka komedio azakake aobanga yusu buzoba na ngaboe Karine pelo to suki wapi. Père, la vertige, je m'en ai salué. Je m'en ai dit, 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 je kobala pe grâce ngabali grâce rien o yandinga ko bata mate o monda te mo bimba moni ke grâce nenga za wana aza mwasi ya libala lelo oyo a mwasi ba tuba zo respecter to mona ki bezele kana ki ba tuba finga ki grâce e lezi bien e oyo ndumba e oyo boye oyo boye mama beze bo mami to yo mona grâce ya ko sepeli sa biso isusu mama beze bou libala ya grâce o esali ba mama nyoso to ba benga kinga ba bi remi en tout cas félicitations la grâce. Amen, biso mon camarade, tu vas y grâce à félicitation. Pour le coup, sali en tout cas, ton moni yango. Ton moni yango. Bah, le biso mon tazo samsa, malam, il faut qu'on dima, il faut qu'on félicite mon tout. Ton zarana kate pour la badeli, yabouzoba. Ton zarana te kake, bah, moni biso na bakouen, bah, moni biso na bakouen, oyo. A Jésus kende. Na moment, tu restes dans un moment, yabouzoba te. Na moment, tu restes dans un moment, bah, émission, bah, bêtise te. Bino bato, bah, sara, bah, émission, yako fingaka. Bino bato, bah, sara, bah, émission, oye, karabo, o bandiko, détaillé, moutou, o buena, buena, boe, te. To sa la émission, tant, toi, biki, likambe, kwe, iboe. N'a pené, avant d'aki, anamitio, on kou débarré, pe, Karine. N'a kou débarré, Karine. Pour, ana, kachou, tsangate. Keke, soit, bah, tu na ye. Moutana, kachou, tsangazate. Mais, soit, on s'en a, bah, respect, mon koboe, to, t'a la raki, ligné, nan, la kenda, nan, moussan, nan, oyo. Batu ba bafano balandaranga ba mamu balandaranga ba ndeko balandanga balingate ba mula ko vodor afingi balingate ba mula ko vodor na buzoba balingate ba mula ko vodor place mo boite nazaka na respect ya bafano nanga pona bango lelo so na za ko vodor lelo so na za boe po bango bafungwele nga ba porte so bango bakanga ki melo na ko vodor te me lelo ba te bele boe bingate me so boe binga po bolingo bi mola kisaka na merci beaucoup na mama obenga kinga. En tout cas, analyse on a sala qui n'a pas fini gâté. Nazo expliquer mutu na mutu défaut naï. Maman benginga naza moi na na yonde ngolobi ke kovodor. Obanda ki pena bien. Kovodor félicitations na musalo salaka. Kovodor boy na boy na boy. Kovodor mukoni ni mutu. Oyo pe aoleka na plateau na opwa finga belvi. Maman nanga. Tu osu pena ba credo benginga moi na yo. Polo bananga ki mutu ni aoleka na plateau na opwa finga belvi. Ozaka na problème ya belvi. Na yebite. Pour tito koma na point lobananga ki kovodor, yamba pe mutu na plateau na ndengo yamba rabatu ba finga. Nga plateau na mutu finga mutu zarate.
na plateau na ngamuta finga ngamuta zalarate oyale kanaboye abanda ko kita muto intel boye muta finga muto intel boye jamais na plateau na ngana sala yango te pe plateau na ngana plateau muta ko finga ngamuto te ngamo na saka be mission na ngamo mona na finga ngamuto te na lo bakali kambu oye za na nzela so likambu za tout droit na lo balikambu za tout droit pour le lo na ebite so toye ba magamto lo bate. Pour comme il est na plateau non batoza finga ka batunga plateau non da finga batte mama nanga tio benginga na yamba kio j'espère que lobaki tout na yoka ki nanga yo pour yomo pour le bibe kovodo na landa ka bemission non j'espère que za parmi bato yo batte la nga j'aime wa parmi bato batte la nga commentaire mais en tout cas mama quand de moi kana lobaki no ka merci et ça la ki nga passe ko mona mama obenga pour le bananga ki na plateau nga na yamba pe muta finga pe belvin de na kumi sa ka belvin. Mama to kumi sa muto sa bolam. Jamais na le kaka bina mandi ko kumi sa muto moro boye boye na bona bona bo. Po oloba ki ebele mama, oloba ki pena ebele. Oloba ki ebele. Nde na vanda ka boye ndak nanga. Ko lia nanga ndak. Musala nanga na salaka. Na fin di mois na zui salaire nanga, na futi ndak nanga, na fin di mois na zui salaire nanga, na zui blo nanga mike mike ba jina nanga nati. Na zalaka semba ya muto te. Poko le kano bandi ko lobake eh ko be jwa kabila ko ba $100 $50 ya ngono zaka na tan ko le xamuta lo ba mabe ya ya sala ka batute mama na lobaka bien mam sala nga na sala ka oyo na zaka na besoin te ke na le kana muta futinga $50 $100 na le kana na finga mutute po so ko sala yango na makamba besoin bande ko te ko le kana ah ko frère nga moko ayebi. Bambongo ba proposa ke pona ko leka na ko défendre ba touboy. Na on sala yango te pour exemple sala ngate. Musa na ngana sala te pour mta futa ngambo na défendre ba. Musa na ngana sala ngate ke na vandi boy na na sima mutu mo ba osa mabe jamais. To mona ra bien na plateau na ngamo tuto leka na ba bola ba bien fait ya belle vie. Muta ba ka été belle vie moi moi soana te nzamba pambola e. Parce que tant muta zo ba nzamba pambola e pona yo mama. Na parce que nzamba pambola wana na tianine. Na hebite tsunga na hebite na tianine. En plus, il y a des gens qui ont été fans. Les fans de tous les gens, je vais vous expliquer ce que vous avez fait. Vous avez fait un film. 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 Pour le lot, on que Rémi, on défendre quand tout le monde Rémi, on s'en va. Non, non, non. Merci beaucoup, Nassi Labissa, le temps à perdre avec papa. Naï. Bon, mon ami, qu'on va dormir dans la salle. Bon, mon ami, chaque jour, on va dire direct. On va dire direct. Nous avons fait un endap à partir déjà de 12 ans, on va faire un endap. Qu'on va dormir, on va dire, tu vas combien de matin après direct. La salle qui est en tête, on va foutre qui est en bongo. Na sala ki onte ki pum da tinene ngata $50 pamba oyo. Na sala ki onpona bolingwa musala nanga. Telma ki na luba na sala na pona ba comédien, na za wana ko lekana pona ko percer message nanga. Pona ko ba fano balandanga, ba mona musala nanga na osala. Me lelo oyo na moni ke même ba fan na biso. Mwa guerre mwe komo kota na kati, ko finga komo kota na kati, ba tu bokomi ko benga ko finga ka ba tu bon eza ki to kote. Pour net au vendi à boire mutu na mutu ane loko linga na kosa na tant même na libota na biso na linga mama na makasi ko leka papa na linga mama na makasi c'est normal nature na monde théâtre makila na ngitu chana belle villa patrona na Nouska TV muta libosa tourna awa na Nouska TV za style abisalo so ba tboye ba rangote pour na moni moi guerre hein moni boko tsana na moi guerre moi boye moi ba rankine moi boye oyo ke na ko iko kota na ngote. Au moins, dans Nouska TV, Moutali Bosso, Oyo na benga ye, a fongwe langa pe maboko, a yepe, a tourne lenga filme, a oza, si la bisalo. J'espère que so bo koti. Bo mona, ou a joua ki mou, moi sa Omar, a joua ki mama na yeza ki tenani, mama na yeza ki mama top. So bo koti na Nouska TV, na ba filme bo kiti bo mona. Ya. Ce temps mino bo lobaki, bo bandi ko finga ko vodor. Go vodor yo kumisa kaka belle vie. Yango belle vie ngo lesa yo nini? Yango belle vie sala yo nini?
toye baka kende na zaraboe. Nga na kumisa ka belvi teke na mousa na ete. Na kumisa ka belvi etan keza yaya oyo amona nga na erer. So amoni nga na erer abe nga nga. Be mission msou bo mwona na tchara na nushka TV na koti bo na eleki. So bo mwona nga na longo liango. Se ke belvi la patron abe nga. Aloko vodo emisyon na yo wano mwete kon salima be. Na kumisa ka epwa za yaya oyo. So koza pembe na ye. Alaki siyo ke awa na linga kufinga te. Awa na linga rapolemika buzoba te. Awa na linga rababetiz te. To mwona na liba la grasse tembo. Grasse tembo pouka abe nga belvi a yo kateli gato. Ne tova na rabo ezala mutu na mutu ebi ndenga zwa mutu na ye mutu na mutu ebi ki ah oyo ndena memela ka ye o ndena kenda na ye oyo ifona la kise ke bolingo oyo boye melelo biso na biso ba biso na biso mutu miko boma meme na ba fano ba linga ka biso ba fano ba landa ka biso ba komi kokota meme na makam na biso mutu to ba ki ba fano oui weza ba fano moko tala en kuvodo ba fano tala ka leketu ba fano tala ka ba rezi baza so to tani na ba komater. Soit tu es par le côté, toi dans la commentaire, toi mon amour, toi commenter pas n'engager, peut-être qu'on n'est pas barrisé. Mon toi commenter pas barrisé, on n'est pas les questions. Hier on n'est pas mourant de la prince. Oso mona. Quand même, soit tu sors avant ma camongo, toi hier baka, toi hier baka. Par exemple, la colombe que la famille libota, kofing est arrêté. La famille libota, vous êtes arrêté. Mais soit dans mon imout mobe, à qui commenter qu'on a longwa, longwa, on a la famille libota, elle qui la bat. Elle qui la bat pour famille bota to yebina so se ko finga. Nga lelo so ki na lo bango bien. So ki na dozaim susu. Ko ba pou ba be mission na ko tuna ba to ba question moko boye. Natali ki na na famille moko boye, famille bota. O ba landa kanga, o ba benga kanga, o santi mta benga o ba bi ko vodo za famille bota. En tout cas félicitations na mission do ki na ngo boye. Ki na kana ngo boye. Ko ko sa ba polémique moko boye te biso to landa kayo. O kati boye famille bota, kati be famille bota. Sikoyo, la famille bota ezo soutenir nga. Na na droit ku misa bango. Na na droit bo ki la bango ba flair. Na na droit ya ko lobe la bango ya malamu po bango peton ba otila nga j'aime. A ko vodo mwende na commenter kite. Ah en tout cas mission wa super. Et atika ke so na yambi belle ville partout na ne bango ba tila nga commentaire. Et atika so na yambi belle ville partout na ndeka ke. Non non. Et à son salle émission, ma ba famille Bota Babenga, Rémi, merci beaucoup. Tu es occupé ma banque dans la famille Bota. En tout cas, Kené, nous sommes au Bazo Pambola, le quoi, maman, nous sommes tous, la famille, nous sommes tous, papa, moi, la banque qui est de Bosso. Mais les lots, oh, y'a un qui tourne, même dans la famille Nabiso, et au Ligny Bongoté. Naza Moutout. La cause, nous sommes tous, comme Yanga. Il faut que nous sommes tous, qui est à Ligny Ramoutou, oh, à Koumisa Ramoutou, oh, Eza lokwa ngai na lobango carrément na marcha mona ngate na lobate ke na swa mukonde batu musu basala makamke ai pokita okumisa mutu bwe mebwe na bwetete nga na loba yango tous les comédiens nyoso tuna o défendre mais mutu oyo famille oyo ba yamanga ba doktanga ya famille bota ya Belleville la patrona pe mama oyo afungwela nga ba porte belé nde na vandi bwe mama oyo na ko lobela ye. Ozo senti que na changé en sou façon na ngai lobeli façon na ngai osa l'émission na yibi ape mama o na zwaka tan ko kende na tournage na ye o muna ki ate mera kenda raboy a yamba lo ba mama komi e a yango boye na boye na boye tu ona sa nini mama ya ko kuma na Nushka TV na moni mama ye pe ko kuma fongweli nga ba porte nebi ke ba to beli bozo benga nga bozo zela mama zolamba nanu ngai te. Na kovo dor na zana problème te mais eza problème ma mama mama lobi yere biloko na ye alamba kango kitoko abi kovo dor na na besoin ke tango ezo leka mutu nyeso mona loboko ya mama ba mona loboko ya kovo dor te mais ba mona loboko ya mama na yebi ke ba boni tout famille bota tout bozo c'est la film wana mama kala mingi te bozo zo ango pe na mama komia na Nushka TV pour to songeli dama kam nyoso tout. To zongeli be mission na biso to zongeli ba film na biso quelque chose tamé le la pamboli pe ba comédien ngwa biso ba komi ko bala na désordre nzambe pe na fongoli nzambe pe na fongoli to zo mona pe mabale zo sala makafu ya kafu kitoko ka ndenge to lingaka to zo zela ka religieux mama Karine pala to zo zela kuna libala lisusu ya pasteur Serge Mwembo en tout cas les 12 là les 13 ça ko yinda pa pasteur Serge ozo mona to za batu. Lelo oyo kovo dor so bat ba osande tim mabale za kitoko bongo est ce na za to lo belangote na na to bo ki na ngomba flerte
pour le l'autre au moment là qui ceux qui ok au lobby du mutungambo alors moi les commentaires à ma belle ah si ah Rémi convoi le bon abonné abonné dernier malheur tu ressens émission la Karine Yamado si la commune a point ressent émission la Karine Yamado mais ma femme bilou mobenga kinga ah convoi dans yamba non Karine problème ni na mutuentel ce qu'on a les canines à Karine ango na tout nié mais ce que vous voyez sous bah commentaire na bino bon bah ni koloba convoi dans yo pena yo boy mais bino moko mutum pour ensemble ma gambino va faire motin dada c'est que na ma noto sabino sous ma fante c'est fan sobo lobina handi kambubona boya yango pourtant bino lobina ki kovodor sala boy na lukina sala bongo pona ba fano bolanda rabiso na landina to yambi Karine Yamado boyora ki popo ya Karine Yamado lobi na yebite sko mabe ya kovodor ezanine pour bino mo lobi kovodor yamba Karine Yamado boy na boy tuna ye nanu na yambi na tunie kaka na emission ya Karine Yamado wana kovodor pona nini boye sko finalement kovodor musala mu na usala ndeni bino mo bino Rémi yamba flor ba tuna ye boy sko leno yamba sou flor ba et comme isu suni kovodor boy c'est na sala be emission na ndeni na sala ka bo sona zo rater yo kabino ba fan pour bo ba fan bo linga kovodor mi ngape na linga bino mi na loba na bino ke na na muto ngana oto sakate lokwa ba fan bo bino nde muto bo sala ba biso to sala yon obi wo koyi koloba na nga za obligé ya oto sa bino na za obligé ya olanda bino parce que même bino moko so bo mi ko baluki langa na tout na muto ba question boy na poser muto ba question wuti pa na bino moko mais bino mo bo ndi ko zongi langa na linga ka silate na linga ka silate na linga ka belle ville patrona comment mo go tenga ranki na ba yaya na nga mi bale wana beaucoup de temps à qui n'a pas eu la pour l'année. Si la bissa loisane y a une grande sœur, belle ville à patron à Aza y a. Parce que bien autant que tu as un ranking n'a pas eu. Hein, ma fan. Non, il y a un ranking de bangoté. Pour n'a pas eu de relation, on a un moko, et Zakaboué. So lelo o yotan to vandi na plateau to bandi ko tunana ah Karine Yamado mutubwe Karine Yamado lobike pona ye amona kake boy na bona boy eza ba propos e wite pa na ye eza ba message na ya lancer est-ce que to zaka ko obligé ya ko finga to za obligé ya ko sangisa po mutu na mutazana opinion na e mutu na mutazana loko ya lingaka eza ko ko vodo mutu to ebike ko vodo alinga ka Belleville patron na makazi ko vodo so ko simbika Belleville ko mona ile ya oya wana. Mais peut-être que les gens qui ont bien, Karine Mokonza Lobela qui Péron Dombas, Bouka qui a défendu qui Péron Dombas. Bon, moi, je suis qui m'a vie, bon, je suis un qui pour un Simba Queen Mader. Est-ce que la Queen Mader, bon, je suis un Kangama? Est-ce que bon, je suis un photo de la Queen Mader place pour un Abou? Non, non. Et ça qui est tellement que nous avons obligé à Colombie là-bas, comédien, nous avons tout. Nous avons obligé. Même à ta Kélanga, nous sommes à Simbi, nous avons pour nous défendre. Non, on a la tête qui est là. Quand vous voyez dans le barque, dans le cabouy, na kiné matin à l'ipeka peka, l'ipeka peka, vous faites la qui papa. Bon, moi, dans l'endroit qui est tikuna, na tuni l'ipeka peka. Bah, comédie, bah, été. Ah, pour nani, bah, comédie, beaucoup qui message na lansaki. Peu na qui sous l'enterrement à papa na yé, y a l'ipeka peka. Bah, comédie, tu as dit qu'à quatre personnes. Est-ce que beaucoup y en a qui na zoki qui na place na quatre personnes, na zui le combo ya ben villa patron na nati na quatre pour na linga kemi. Non, non. Na tangi combo ya bateau kazaki na matanga. Dans lancer message dans ma comédie pour nani ni boy. Ce qu'on a évité. Ma bébé on a la salle qui zara nini. Et y a musalo bino boy ambelanga. Musalo bino boloba qui kovodor zala bongo. Kende kaka bongo ndongo kenda ka. Pena okende kande bino boloba nanga. Non ça musalo kande bino boloba nanga qui kovodor sala. Pour ça bino boloba mawato. Bino ne boboa qui langa ba flair. Bino ne botombo la rimi kovodor. Pour ça bino pena tuka mawato. Na linga rabino mingi pona biki bino pe bolinganga. Mais bo so ratan ofungwela nga pe porte. Bo so ratan ko yambara pe ba message nanga. Bo ngape le so la vandi boy, telephone nga za kana, air tout bo benga na yambara bino, air tout bino bo ba kovodo yambela biso mutu bena sala ka fon yo yambela bino mutu wana, pona biki za ba fan nanga ba lobi. Mais le lobi so na biso moko finga ne koti na kati. Le lobi so na biso moko buzobe koti na kati. Le lobi so na biso moko lingana ezate. Le lobi so na biso moko yina ne koti ya makasi pona nini to okende wapi? To sa nini biso na biso moto woboma la pona nini to meka ko changer moi mouki ko vodo nde ensemble na lobela na comédien nyo surtout ko vodo na nde fandaka tous les comédiens nyo surtout ko vodo o azu sa musana e buna na le ka di félicitations na muta sali musana e bien
Nazana teke pona koto yo na koto te. Nazana teke pona pesa moto koto na koto te. Nazana pona ko sangisa. Le lo ki théâtre na biso tombwama. Musa na biso ba tutu ba koma na ba respect nango. Le lo bomona bande ko na so ba journaliste ba o ba simba ka ba théâtre. Bomona ande na zongela bango. Dernièrement outre ko mona ngai moko na ekiri base na ngai. Tuzaina ba matata. Tuzaina ba matata na ekiri base nanga. Ponga pe na zanga ngamba théâtre. Ozomona. Na luka na sale lo ko te pona sepeli sa public te. Fona sale lo mo be public pe tambo ola nango. Ah ko vodo raza na raison. Ah, Kovodo a raison de défendre le loco Oyo. On a la sa qui sa ramoussa là. On a sa la raté que, et a que, on a aucune pour la ninité. Jamais. Pour le loco moussa là, on a bisous dans le papeté. Et a ma femme m'a obéi à bisous. Ah, Kovodo, moussa la binou comique à koufing à bouillon, ni moussa la binou comique boué pour la nini. Pour voir ma femme m'a l'andar à bisous. Bazana banana bamouna kata banda. Bazana bezo banana bamouba yo kalingala. Bayo kalingala bana so babota mi la photo kuda a partir à théâtre maman ya loba ki au sentiment na oyiba lingala yo mo iba benga biso remi même na ba théâtre na binoto ni ba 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 kempoli e ba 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 to ba ba terme mo be ya mabete poto na bana ba landa rabino so ko vodo o ya yesa la ki ta musala ko vodo bo ya bo mai pamba ko vodo bo ya li ya pamba ko vodo e komi ki bona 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 bo be vida patona na loba ngo bien. Aza yaya oyo te maram nyo suza maram oloba na TVT. Po lepe non nyana loba mo boibo ba luki la kanga. Eh, bo mwen nina kumi sakai. Na kumi sakai po aza mtuwa sa musala. En tout cas, bevila patro na na bwa kilo ba flere bele. En tout cas, bo gerizon. En tout cas, zamba bate liyo oyo ki bien. Bwende bien. Ozongi lipe msou musala. Na linga kota ona mwona kona musala. Ta na yuka mama kumi. Estala hanga bie bevila patro na. Na kumi sakai te ka po na kumi sakai te. Na kumi sagaye aza yaya oyo, so pusani pembe na ye, so za leki o rezo naka. So za leki oyo yo kaka, atuka o chanje. Denga kovodo na lubana chanja na makambo ibele pou la belle vila patron. Meme kirindika o mwona aviso kirindika bongo, ti ba kumi saga belle vi, belle vandi marabango na buzo ba na bango te. E kirindika ba ya kape ana bigo pe na bwe ba vandi pe bo, te bo kota te. Po emisyon mi bo sala ki wana bo ena bo na mwa. Au moins que yaya a opé sa valeur qui n'éducation. Ton baron le na banda kuna biso eh, so to rata ki éducation, to yo zonga ta na monde oyo, na musala oyo. Pour na musala oso raté yango, c'est ko tika libongo. So e benem sto rata yango na banda ku, tika ta awa boye, na bi ke na pousa na pembe na mutumo boye, mutumo linga buzo bate, mutumo linga bêtise te, mutumo linga raté ke boye na boye na boye. Le longa ko vodo na lobela abatu nya soto. Nga le kovodo na tala ate moutou entel entel. Ya gabi na lobe la ye. Na lobe la moutou tu aso sa moussa na ima lamu. Na lobe la moutou nyo sotou. Même bata teatre mo. Ou aza bezo tumba moutou, aza bezo tumba moutou. Bon mou na kovodo na zarana. Honest na katikati. Bon nani na lance message na nga. Na bafano ba landa rabiso. Na publiko zo landa biso. Publiko zo landa biso. Da teke apo eyo kara betiz na biso. Eyo kara ki nga na soma yimoutou kabouye. Nga na vana randa kabouye. Nga na sala kabouye. Nga na vivra kabouye. Jamais. Publiko basa na bezo a message. Kovodor emisyon na yan luba ki nini. Teatre kovodor akoti sa ki. Histoire na weza nini. Publiko basa na bezo to mou na ka. Mwile lo to oba la ka. Publiko ba o sepe la ka. To mou na ba komante. Ni ba o te la so ba komante a malamu. Yon na lo barke, ti ba lo barke, te, ba pe ba fan ba kabola bo, nga mou na nga ba fan pas ba kabola te. Na mou na nga ba fan moko na mou ba landa leke, tu ba landa rimi kou vodor. Yon mou na nga zara na valer na bino ba fan. Yon na linga rabino mingi. Pou ko tel nga komantea, mil, ta la, ko vanda ka bo ina jounen, mil person ba talu, ze bele, eh. So ba tuwa ye ba angote, ya, ya ye sali mil vi, mil vi, mil person ba tala yo. Ba misou tu pou na koma na san, pa mbeza grave, eh. Mais le loyo va dire 1000 personnes bataillio. Au combien peine à 50000 personnes bataillio. Au combien peine à 100000 personnes bataillio, il dit pas langue baté. Tout ça moussa malam. Tout ça la moussa malam. Tout passer message na biso na ndinga bien. Tout passer message na biso na ndinga buzo baté. Le loto vandi awa boue. Tout vandi teke pona mutu tel ndinga sali ba buzo ba na jamais. Pour nga personne na remi ko voya kala. Christian, zo image ya moi so Karine ndinga zo imba na micro na catholique, ale tiango. On m'a écrit ça pas balancer yango. De Karim konza imba la catholique. Na yebite, soit imba ki na catholique,
soit il m'a missionné, soit ça ramute abima, soit ça ramute ya binzambi binzambi, naibite, naibi église ou ya sambe la raté, naibi pété micro soit d'aki ya nzambi malam oui, soit d'aki ya musicien normal et naibite. Mais message n'anga kake, yom to fi garabatu, yom to lubaranabatu, yom to dete arabatu, lelo to suki wa pikarin. Et qui indique pas bon meli moto et qui indique tous en 50 tu ko bali sa grâce tembo on le comme moi c'est Abraël a comme madame pour dire tout bien que passer pas rouge parce qu'a comme ce madame likolo nango ah grâce tembo madame eh ya ya mi ko to pe matin so grâce à bengo bengi ka kamani ya ya na za bien grâce tembo nini boye au senti que on a s'appelle comme madame rêve à mutunya surtout muto lo ba ki revenir dans la libala ta zandoki. Muto to baki ngana obala na ngate olo kuta. Oh zolo babo po gaste mo bali yango lo babongo. Yo combien de fois ba mi bali ba proposa yo. Yo moku to zambo no change. Yo peno bi misi mbongo no change mbala bala pe mbala bali otali mbongo fe. Mais grâce quoi bi misi lo te. Mo bali sko brai na ya laksi ki mo bali na e. Ta ko fami ba ka kola parti brai la bi o te. Bo pisa nyoso to na mérité. Ni grâce a mérité. Félicitations. Merci. Brahel a l'axi qui mobali na ye. Brahel a l'axi qui faut honorer moi si na ye. A matisse na ba dimension mo be mo kile sentir. Ton moni pe li bal le kani waou super. Mais grâce à l'on sait na ka robe wana la terre sous kana bombe la moi si na la tangata mo la civile na biso et ça va bien. Pour na ibiki yo nous ozana au tel on va photocopie na nda. So tiki la biso lettre au balaka a kende kuna nga kuna otine ki pa madame grâce. Pour na miso madame. Et l'autre, Luka qui est en moi, il va dire qu'il n'y a pas de gêne, mais l'autre, il y a juste un moment où il n'y a pas de gêne, mais il n'y a pas de gêne. L'autre, il y a un moment où il n'y a pas de gêne. Internet, c'est tout fin à l'antique. Internet, c'est tout le monde qui a été. Internet, c'est tout le monde qui a été. Bon, l'autre, c'est tout le monde qui a été. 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 En tout cas, tout le journaliste est tout le même moral. Ko sepe ana muninga bali. Et l'autre bande ko luka yango ana. En tout cas félicitations na grâce tembo auto mi bengami madame. Ah madame félicitations na yo en tout cas li bali le kana kitoko. Félicitations na ba parraine na yo, mwa mulopo, marraine na yo en tout cas to mona ki pena et le kaki kitoko makasi et le kaki kitoko makasi ba to to bolinga nous ka TV. Bientôt bozo na mwa mulopo na émission na biso. Ya ki songi songi 2020. Tout na tonana nuyé et les capena bien ba opé bolinga belville patrona bo continuer ko linga belville patrona kaka ndenga zalaka bongo en tout cas ba to bolinga sila bisalo bolinga ka sila bisalo ndenga zalaka ba to bolinga ka o Barcelone princesse du trône en tout cas renate ndaya il faut ku wana penande ba to belé il faut ku ah balobi wana pena o ben ngozo liangulo et pété il faut ku moi makamanga to be banaka o senti ko vodo na zara bien na mutu nyonso tout. Oh, recouvre le canana mutu na tete et l'okuta. Na yo canana mutu tout na zalaka bien na mutu nyonso tout. Pour lelo oyo, mosala na biso to osala. Koza na ranki na ndeko na ndeko boiza mabe. Lelo to tsaki bo moko. To la saki to lingani. To lingani ndinga bo solo, to lingani ndinga ba jete. To lingani ndinga ya ba jete. To la sa bo lingo na biso. Pour so to la sa bo lingo na biso, to la sa mutu to la sa bo lingo te. Tout mon été. En tout cas, vous voyez, on a l'ingabino mingi. Na l'ingabino mingi, on a l'ingabino mingi. Ba maman, na ebi ki bo lingamo anabino makasi. Maman, ou benga kinga, pona ko loba nangake, na plateau nangape, na yamba muta finga belvila patrona. E lo ko ande na osala angote. Kelke soa bandeko nanga, azana ba defo ma be na ye, na zana pona bomba bandeko nanga. Na bo mona ngate na plateau nanga, na vandi pona bimsa, Bouzoba yende konanga moko boy na osala ngote. Ba tout wana tous les comédiens yon surtout a ande konanga. Ba tout ba conseiller Rémi Kovodo. Na linga ka bango pe makasi. Na na tante au ventre mon plateau n'a pas finga mutu jamais. Mais so ki muta opesa opinion na yi, so muta opesa remark na yi, so muta opesa ke par rapport a wana za libre ya koloba. Mais wa banda ko finga mutu tel na zana tan na te. Na zana tan na te. Ndi kambo na lobi teke po batu. Ba finga nga, na lobi di kambo oyo, na zana clair ya kambo na nga koloba.
na passer message nanga na ba tuto bolanda rabiso bo ba to bolanda rabiso bo rabazo baté bo ba to tambo so ta na bino utimu sanu na fatigue na obité na ta pouvoir don message ni a lancé a émission na pouvoir don a lobé lini yango wana mais lelo to tika ko boma na biso na biso lelo to tika ko boma na biso na biso to lo balikambo eza clair to passer to lancer message na likambo eza ya solo ni marama lokuta na zana te ki pona défendre batuna ninga buzoba na zana te pona défendre batuna ninga ya mabe muta sal mabe mena o défendre été na o défendre batou na ibika zana raison na c'est normal en tout cas na linga bino mingi bo continue o linga remi ko vodo nde bo linga nga bo fungela nga ba porte nde bo mesala o fungela nga. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema na nous amis. Merci beaucoup na Ken Mosengo papa social de l'homme à Mercedes. Merci beaucoup na Emani Mambo balobi pesa makambo so makambo. Un jeune producteur oazuya zo sala pena makam na ndenge na yi. Merci beaucoup. Merci nanga na Yahweh mabanza ilamba ni lamba garçon noir. Joël Mouyaya na Paris, Bénédicte Mouyaya, Nathalie Mouyaya en tout cas, na pesi ba tout bolinga ngamboti. Ponga pena linga abino. Ko vodo na linga abino makasi. So bo moni ko vodo na rembo mo buzoba. Bobé nganga et là ba mamou bobé nganga ils appellent ba ndé comme sou bobé nganga ko vodo place à noké nango boy fallo ké nango boy na yo karabino bon mona ki merci na yamba ka mutu to benga ngai ozana besoin ko conseiller ngai mais na ko yamba appelle té mutu a benga lo bananga ki finga mutu entel ko vodo na tin de nombo polo bena mutu entel a ko vodo ba ndiko finga ngai na yamba yote na respect. Pour ce que je vous ai dit, je vous ai dit que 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 je respecte bino po bino bolinganga que je vous ai dit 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 que en tout cas, merci beaucoup nabino bato tout benganga. Bolinganga mingi. Ba mama ba papa, na pena linga bino mingi. Merci beaucoup na famille boto etika arimi ko vodo te na ba conseil na makamunyo surtout. Hein, ba famille bazana ba mwebele. Ba famille bazai ebele. Ba famille abaku bazali, ba famille bomoko, ba famille nyo surtout na pesi bino mbote po bolinganga. Maintenant na kina la famille libota. Famille boto eza remi. On a la famille, on a la bimi. Et la famille, on a bimi, c'est Rémi Kovodor. Et on a koumi sarake, famille libota, na linga rabino, mingi. Pour la famille libota, pe ababakouk bazali. La famille libota, na pe, oh famille, boena boe bazali. Mais est-ce que famille, oh ebimi, c'est Rémi Kovodor. Famille libota, na linga rabino, mingi. La pe si mbote, na ba famille, nyon, surtout. Na linga rabino, makasi, bo continue ko la na Rémi Kovodor, et rosala bien. Mais moi, moi, so yimba ki na mikro, continue ka ko yimba na ba mikro bongo. Mais ma mikope yemba ape siko bon na église. Ko yemba ka pete ni kozo yemba ka. Po yo to chelo non na se. To ozi la yo. To mona ni balasima. Ba vérité. Po na na besoin oloba. Ko vodo bo ebi e très bien. Ko vodo a mankarate. Ko vodo pe na saka be mission na ngate ki. Fo muta le kalamba na kofinga muta te le zandenge na ngate. Ba vérité. Pour le lot au monde, bateau va finir à bateau. Bateau va avoir chance de finir à bateau. Le lot sort avant au monde à wapi. Ma vérité. Mais en tout cas, maman, quand deux mois, il y a un merci. Et ça, qui n'a pas si comme mon maman, au benga pour le banan qui est dans le plateau, là, n'a pas mbappé mou, ta fin à pé belle vie, n'a pas mis à la belle vie. Maman, tu koumis à la mouton, ça boule. Ma vérité. Yo mi mona koza boy, zelana sambu sa onde bien. Tana lelo to suki wapi. Ma vérité. Nazalaka semba ya mutute. Nazalaka semba ya mutute. Nazalaka semba ya mutute. Ma vérité. Karine Mokonzi la baronne. Mais lelo Karine te ma pa finga ba comédien. Mais le lot Karine Mokonzo a fini ba comédien. Mais le lot aux abos et aux abos vidéo à Karine Mokonzo a mabo qu'on a biso. Ma vérité. La linga kasi la te, la linga kasi la te, la linga kara belle vie la patrona. Comment mon gote nga rankin na ba yaya nga mi balé wana. Ma vérité. La vertige au moins les salauds bon l'obaki. Mobali kasi ya grâce te mbosa ki mobali nanga ite. Eh.
ya ya na héroyo na héropeyo ko kumisa ki mobala na zakia yo so mobala na zakia yo mayo noré grâce ba vérité so pe za micro ya ndenge nini ba ndeko yemba ya église nini ya catholique so pe za ki micro ya missioni so pe za ki binzambi nzambi so pe za ki micro yo ba ndeko yemba nzembo na wana ezakia nini to yebi pete ba vérité ata bazo défendre yo mais ils a soni Karine et a sodi attends nous obake mobali na ngana zala ki na ye attends mobali oza ki na ye ta bimisa bolumbu na yo bongo et a soni ba vérité.